Papa Mbote. Mbote papa. Comment on a Ngai na répondre na komba Billy ya Jani Limbai. Na fandi na motel Fikina. Ouais, limité Kinshasa. Tozui sango ke yonde Congolais, tout le Congolais pe kino oyo. Ba wotsi ko penga na Lubumbashi ya so. Bon, ezangai. Mo ba kanya na coronavirus yo. Oui, soi-disant que ba kanya na. Oui. Expliquez biso et les cas qui boyé. Tant on a commis na Lubumbashi, to commis na ba 3 heures. To leki wana ba tiebiso ba thermomètre ezalaki normal. Nazalaki na mwana na ngai, asalaki fièvre na kati ya appareil, ba tie azalaki na fièvre 38. Ba tiebiso pembeni, ba bito zelana mukia ki ta fièvre. Tant akiti fièvre azongi na ba 36, ba libérer biso ba lingai ko libérer biso te. Ba bito patienter. To patienter mukia ba 14h 15h mbule bandi. Tant mbule bandi malili wana lokola nzali na jaquette ofinika mwana te. Mwana sali susu moi fièvre ba tie susu thermomètre akoma susu na 38. Après ba bito zela. To zeli susu muke fièvre mwana ekiti. Na ebisi type wana ya quarantaine wana bon si on pouvait partir habiter bozela nan muke. Or après wana ba bengi médecin moko aye. Na aéroport à Luano na Lubumbashi. To zeli aye oh non. Mais c'est bon depuis tongo mwana nanga lena nuti. Ese ngabo pesa ata mbiloko kolia eloko ole ezate. Ba fandi sibiso ti 19h médecin on aye. Abino il faut te passer na ba test. Après lever ngai médecin Basile. On a médecin à un aéroport. À un aéroport na ambulance. Ba essayer que ba trouver ba kamoko suspect. Selon bango, ba prélever biso examen et bimi négatif, tozalaki à 3. Ba libérer oyo petuan tozalaki na akinga na tikali na mwana. Kotika la wana tant examen bimi na moni ba commencer la ba signe ye na muto prélever ki biso. Ngai moko na bengi docteur. Ye médecin. Na bengi docteur ya kota la ba résultat comme déjà après yo ketel makuna nde. Ba commencer la bati ba j'ai essayé na médecin en question na ba zala inae. Allez après, ba ça examen nangeza positif. Mais positif ça va. Échanger le moins négatif et comme positif. Peut-être on a centre moko et ça quelque part awa balande la basso non il y a pas de problème. Ceux qui sont malades beaucoup faire son essai. Donc on a bon centre moko nzela likasi à 40 km na aéroport. Donc on a to côté na centre na eza isolé na kati ya Zamba na village ba bengi tongwe comme ça. Je lis biso chambre to kuti kutu infirmier moko wana na des malades. To koti na biso na chambre to fandi bando préparer chambre et si to koti assistance ata moko te. Moi na sali fièvre piqué ka dipyrone. To la lipeka tibongo. To komi lundi na tongo assistance pesati ni à manger pour na mwana ni médicament pour na mwana to fandi bongo ti butu. Ba villageois via village wana ba yena ba machette na ba 19h. Na banzete ba pandi hôpital ba pandi hôpital ba bika ba yeli bango ba to baza na virus aw ba pandi hôpital biso to ki bongo teke batama na sa ba mesa to zipi ba rideau na fenêtre to bomi minda ba pandi ka kota liboso ba toni kota sima tellement ba monaki molili ba moni biso te to bomba maki na buto na mona nanga zalaki vraiment na yebite comment na ko expliquer donc nazoko ka kutu te ba makambo nsusu pona lo baboye. Assistance ezalaki te tokomaki donc to mikangeli moya ta ko bima ko suba ezate toilette ezate médecin ezalaki médecin pas zate infirmier kaka moko to zalaki ne pas kimia ke batama na chambre moko wana kelala tokomaki mutu na mutu aza ko se sauver. Allez après wana lobi nango tongo etani mutu pa yete to bengi Basile on a koya to za na réunion ya ministre les médecins wana alobai makambo wana o aye tous les résultats qui n'a inerbé et ya résultat inerbé et négatif. Gouverneur à l'équipe de la télévision a publié ma cambouna sans qu'il ait un résultat final. Gouverneur a vu Kiabola a publié que non comme tu as des cas moko kuna bazana virus mais entre temps résultat ya quitté des cas ngai na mwana des cas ngai moko na zolo bangai yo nazana ki en famille nazonga ki ouais nazonga ki en famille na linga soutien na bino ezala gouverneur à lobby que non batwana bazana virus
les résultats yokoya qui est négatif. Biso moto moni ba résultat ngo après ministre ye moko aye koya le mardi soir. Abi bosa na problème mon côté. Voilà ministre ye moko ministre ya santé. Ya Katanga. Aye à côté biso na chambre. Mais infirmière ye biso ministre ye bobonga bana bi to bonga mandeni yaza na posa na biso aya biso ya ngano ya place ya zate. Mwana nanga fandi 3 jours azolia même pas. Mai ya pamba bopesi ete mai ngai moko mbongo nazalaki na ona sombele mai sardine na jus. Yango bomoni ngo na mesa. Nazana ba image ya na téléphone na ngai. Bokomona ngo nyonso to. Aya lobi boza na problème te, boza bien. Il faut bozonga na bino kin. Bo ke na avion vol spécial za na aéroport to réservé pour na bino. Bozonga na bino. So bokomi na aéroport bokutana. Ba tout moko bazana na aéroport ba kozwa bino ba ko escorter bino. Ba kopesa bino mbongo akolia makambo nyonso tout. So bolingi basala bino contrôle bokozala bien là. Toye na avion na aéroport to komi wana to kuta avion qui pan vite na tarmac. Ba komi ko négocier pour ba mema biso. Alors pilote on exigé bango bo pesa biso attestation ya ba malade. Attestation ba malade des alagité. Ministre médecin moko a eu papier à sali acte de reconnaissance à remettre na pilote pour biso to zoa vol. To ba remettre na pilote va signer ba beti ba cacher pilote accepter comme mabiso. Les alaki ba 22h ba 22h. Wana ba 22h na Luano na aéroport. Ya Luano. Wana Congo Airways. Congo Airways qui pas vite. Yango ne memaki biso e komi na biso na Kinshasa ba toyo comme ba vol spécial. Vol spécial. Sikoyo bozonga na volonté la bino to bazongi sibena na makasi. Azongi sibiso na makasi. Ngai na kenda kinata la grand frère a sérieusement malade. Asala a combien paralysé na makolo aotambola te baboyi pe aya na aéroport po ya hotel ngana solo latana ye ministre aboyi docteur pe aboyi après docteur sanga ba ça va yebisa bon ba louer taxi ba ya na aéroport ba yo tikelo valise na yo fretaki ngai moko na kofuta ba ye na taxi ti na aéroport ba komi na barrière on a ici ministre que non frère nanga za libanda za bezo ba kota a délégué protocole na ye protocole qui a foutu taxi wana à côté de la barrière. Je m'excuse. Nde ba côté na tarmac. Ah elogo de bon muta corona fanda kana batu. Nde bazwa ki ngai nde na kitaki wana. Nde na ki na centre zali corona ils ont maladie. Ba ko traiter ko sila. Mais sikoyo tant batik ngana za en famille. Ça veut dire que a confirmé par résultat dans une heure B. Mais sikoyo pour la ligne bazongi siyo yo za no. Retourne les gens là comme les passe. Bazongi si. Yo na mona comme ba ko sur le vol spécial. Tout le monde a lingala auto na Kinshasa. Yo za on ta Kinshasa sur Lubumbashi. Naza mutu ya Kinshasa. Bon siko gouverneur Lubumbashi abengani yo. Abengani nga ko bengana. Abi zonga na Kinshasa. Tolingi binote. Bata Kinshasa tolingi binote. Bofanda kuna na Kinshasa. Place Fati azali. Awate ministre a domi nazongi na volonté na ngai te biloko nanga ona memaki pona tali la grand frère zali malade nazongi nango za na kata valise na pesi ya telo ko moko te bien nanga ya ale naza nango awa ba switch na ba go pass nyonso ezali vol spécial billet zala kité tomatika abongo tindenge to yoko koma awa to komi na ba minute presque. Toi, tu connais que Europe, tu connais que DGM, na service moko ezala ki wana batalika ba température na biso, ba miso so na aéroport, to bimi na pe taxi ezate ba minu wana na bengi bo frère. Normal. Normal, ba pesi biso fiche to remplir. Fiche ezala kuna na aéroport na ba numéro. Yanga na mwana na monsieur to zala ki na ya douane. Biso misa to bimi. Bon frère nangai na voiture na ye azui ngai to yo komanda kwa 1h 1h30. Ça fait combien de jours depuis que vous avez quitté ça? Depuis bon je peux dire hier parce que si to komaki 1h. Je peux dire hier. Pour to komaki déjà 1h. C'est quoi et ça li ngeni makambo ko milio ko mona. Lubumbashi Katanga eza na Congo. On eza ko Katanga eza na Congo. Ko mona ke na bengani yo ko ya Kinshasa. Yo mutu batester négatif en tant que congolais ça et ça linga il passe pour ba autorité mboka ba sala misala ndenge sengeli te baza ko s'aventurer na musala tant mutu aza malamu botika ye
azala ndenge azali bolinga te bokosela mutu problème oyo eza te na yo aza na virus lokola mwana aza na virus yo poza na virus ndimaka ke mwana aza na virus bakomi kondimisanga na makasi ndimaka ke mwana aza na virus wana aéroport to na centre pardon wana aéroport to na centre wana to mamemi yo kuna aéroport tant tozokende esinga ke mwana aza na virus lokola mwana aza na virus yo poza na virus mabito wana ilo moko te ba résultat eza négatif ote ndimaka ke mwana aza na virus bandi msala makasi bandi mbondi msana no ba ke mwana aza na virus ko na mwana ngaza bien wana na ngaka ndimisa o wana médecin andimisa ke mwana aza na virus test basalaki bino ya nini bakotisaki bino babiloko asali ngai liboso examen ya goût d'épaisse oyo eza rapide yango nde balobaki ke non mwana nanga aza na virus nga mpe na virus bayosala biso deuxième examen bakotisi nga eloko na zolo bakotisi nga na kati ya monoko eloko ni batige moko batya bacoton batige bakotisi nga na zolo bayesi nga na kosola te na monoko mpe na kosola te apo babendi yango batindaki na kini na inerve résultat ye négatif donc yango wana nde bayebisi yango ndimaka mwana na virus nga na ndimo sacrifie mwana nanga na maladie oyo ezoboma mais bongo intérêt bazalaki nango ya kondimisa yo ke mwana aza na virus kuna na katanga bayiba po bazwa mbongo te batia na bapoche na bango po bango misu na bango ezala na mbongo union européen atie po bazwa yango batia na bapoche na bango po basala yango eloko moko te place baketianga nasali 3 jours na olia te nima ya omena nasomi mai na biscuit mpo nalesa mwana na mbongo na ngai natindi infirmier yo malade nga malade pendant 3 jours mai te kolia te eloko te un malade osenga assistance sociale ezali mais ezalaki te soki bakende kuna malade donc basundoli yo baa na centre te soki ke baa na centre balakisa centre oyo batiaki oyo batie bato baza na virus bafilma yango balakisa baka wana bazoloba baka balakisa place bamalade yango baza est-ce que soki moto ngai moko maladi yeyo nazali na centre ya ntango balakisa centre nini bango batie bamalade est-ce que moto soki aza na virus akomi no ndi abomi moto ndira assassin même façon kotraite moto bakomi koforce moto andima kaka aza na virus po bazwa mbongo batia na bapoche na bango mais entre temps bazokipe moto yango aza malade te basundoli ye botuna bamédecin wana centre wana eza wapi eza na nzela likasi à 35 km na aéroport na zamba ezondire biso na Kinshasa olonge aéroport ozokende maluku bo batie siko na zamba ya kati ya maluku wana yo na mwana na infirmier okozonga centre ville ndenge nini kolia eza te mai eza te po somba mai il faut demander obimi moto abimi ti na national numéro 1 na station ezala na entra maluku oye wana osombi bamai babiscuit ozongi ozwa sala mobile na biso bato po wana eza kozoba monela bato c'est comme si nous ne sommes pas capables de nous défendre. C'est ça la mésaventure. Il y a l'État congolais, centre d'isolement pour l'observation. Hein? Voilà, c'est ça. C'est ça le centre. Alors, il y a provision, il y a des GDA. Rien à voir avec eux. Rien à voir. Mais ils ont prétexté à mon bateau centre Mawa. Une salle de 3 lits, on appelle ça centre.
il y a pas suspect, il y a coronavirus. Pour attendre les résultats dans une salle suspecte comme ça. Mawa. Wazomwana mokebu ibayo kuvanda ça y est awa pour ne rien faire. Moi zo souffrir. Allez. L'État congolais trouve ça normal. Et puis on appelle ça salle d'observation. Où il n'y a aucune assistance, on appelle ça observation. C'est malheureux. C'est malheureux. C'est ça. À part seulement le lit, qui représente le lit des malades, je ne trouve pas en quoi on doit appeler ça salle de quarantaine. Une quarantaine sans médecin, une quarantaine sans infirmier, et puis une salle non équipée, on ne sait pas. Qu'est-ce qu'on appelle quarantaine? C'est toujours la précipitation. On a comme un gobet à l'évangile parce qu'à l'embi gouvernement congolais. À l'embi, c'est pas possible. Moi, je vais là-bas au Liban, il y a un hôpital là. Voilà. Comment on bébé c'est réputation na ngai. Docteur a filmé nga na yeba kité. Alexis ba image na ngai partout. A filmé yo déjà. A filmé nga na yeba kité ba image eleki na RTNC. Muta coronavirus. Ba image eleki partout ba comment olaxa mi sa finanzela ah muta corona leki. Alors na senga soutien na bino protection na bino ba au cadre. Ya na perdre mbongo na nge belé pour na voyage. Lelo talandingi na komi. Nakomi malheureux. Nazangi na place à Rwanda, na komofande pas maman na ngai. Ozanga, na tiki nyonso za na kati na maboko na bino ba autorité mboka. Nazali wana ba coordonner na ngai nyonso ezali. Soki bo na besoin na ngai bo bengi ngai, place nyonso bo kozala, place ngai na kozala, boye to kutani. Tozalaki na ministre na ya Katanga place moko, so nazalaki na virus, to kozala ne place moko te. Donc abengani nga ko bengana na Katanga. Aibisi ngai boye yo kende bakoyambo na aéroport bakopesa o ba mbongo okozala bien okozala no bien ko s'inquiéter te bapesi nga eloko moko te so bapesa nga mbongo na ngai na la sakeno na zimbongo na mwana na ngai na passager tozalaki ne tozui eloko moko te oyo wuti pas gouverneur wuti pas na oyo gouverneur qui a pour la salle yo zo banene ni na zota dossier faut le bani ka ala ndangai ale kakate na ba media alo ba likambu oyo eza yango te oyo azuna nu apesi a publier eloko o azu solution na moto apesi résultat te ya leki aza donc na yebite poste ona soki azwaki yango ndenge nini eloko oyo yo za la vérification na ngote ba yebisi yo boye na munoko osali même pas contrôle nango o leki na télévision na ba media pour publier yango mais ce que le résultat yango est demi négatif yo en tant que gouverneur attaque ministre de la santé bako tchabino na niveau nini na qualité nini même nga na fandi na ko sala ngote tant que na moni résultat ya mutu wana te na ko koleka jamais na média pour na ko ba bêtise ou ça ba bêtise ko salir personnalité ya mutu donc azwaka makambo atalaka ayeba comment il faut faire na moment nini ko zwaka décision siko nga za ba décision na za na ba résultat na ngai yango na maboko na o poursuivre est-ce qu'on a justice ala kisangai
virus nini nga naza nango corona oya lobaki la TV eza wapi oyo eza wapi ngai na mwana c'est que yende aza te mwana na ngai na bombi ye nano soki nazwi boprotege nga na bima nakobima ngobima mpe na mwana nga papa ne yesi naleki nakobima na mwana bomona toza bonne santé nakozala mpe pembeni na bino te bapandisango na banda koloba mpo bokokima yo ndimi muta virus sasa ya boye naza na baresultat eza na inerbe bino boza bapandisango bokokende ti botala le 22 ouais chef de l'état a confirmé ayebi makambo nyonso to eza te babengani nga kaka eza façon bazolinga baluzwa mbongo ya union européenne mais bakozwa yango mpe te naza bien portant ngai yeyo en personne nakotelema mpe bomoni na ningisi nzoto naza a bonne santé bomona nazali o Billy Lumbai Adjani o bobaki bokangi kuna na Luano makambo wana nyonso eza lukuta na bonne santé jogo so moninga kutondima te et puis barefulenga na une vol spécial après discours ya chef de l'état na une avion qui m'invite à vol spécial net président yaka ndenga pe na yaki malade akoya ndengwana barefulenga nesi barefula mutu na France azongi menga barefulenga na Lubumbashi na mboka na nga avec carte électeur passeport te visa te avec carte électeur mwana mboka barefulenga na Lubumbashi zwango sikoyo aussi cette interview message nous a adressé bandolo so batali surtout ba kinois on va quand même toucher au Congo eza moko bana mai Congo eza moko oazo lobela bino aza ya bino kuna bakonza kuna baza baosala makambo na ndenge na bango naosenga soutien à droit de l'homme naosenga soutien à président de la République naosenga soutien à batu nyonso o tout aza na posa na ngai aleka na chaîne oyo azo ba coordonner na ngai nyonso tout comme ça toko solola na koya place bozali bazongisela nga ba bien na nga ba avantage na nga biloko na nga na perdre na futi billet aller retour na mwana esalaki $700 na biloko misu na futa ba go pass ba nini na combien na ba 1000 siko na kei na zongi refoulé talaka refoulé bakomoki mana banzela ba laksa misapi ministre Basile a filmé ki nga ya kobatama Alexis ba image na RTNC soit disant que nga za malade na malade te médecin on a évité c'est mal de pourquoi tango basalaka eza ya fo médecin te asa médecin te baluka ba écarté ba tia mutu aza compétent place wana merci beaucoup mais yo le qui les preuves vraiment mutu na kaka suka so c'est eza ndenge ni ka vivre on a pour vivre ce que parce que yo za coronavirus na leki na ba moment moko très difficile baketianga place moko eloko akolia ezate maya komela ezate donc na kati ya village à 35 km ya Lubumbashi donc na mwana nanga za na 10 ans tolali ne banzala tolali libanda ba mbula kuna bolobi aza na 13 ans mon fils n'a pas 13 ans il a 10 ans na repese na date de naissance na ye na place à Botama. Merci beaucoup papa Billy, beaucoup de courage mboka za moko okata les aka Congo to gouvernement te ba pour aller na salle makambo ya boyi ba soni au Congo za moko facha ba yeke kuna ezate ngale bela yo za Lubumbashi maintenant ozonga ki na volonté na yo moko ba refulenga ngo to komi na aéroport ya Njili 23h58 heure to komaki so bolingo so ba coordonner mususu boluka pilote qui pas vite pour na ba salela qui est acte ya reconnaissance likolo kapo aka pour matisa biso na avion tous allez na document à mon côté. Merci papa. Donc vérité et ça bana pesa bazo mbongo milieu bacha na poche na bango ngaye mazana ilota sio nzema malade zeba kinyo ba protéger na pesa na bakisi siko batikina na kuteki ngala panza siko virus na panza bo batikina na panza na yo boma président de la République pour na sana Kinshasa na minito na keni na luka bato na tuna simba bango po ba esinga kitana aéroport okuta mbato bazozela yo bazana mbongo bakopesa yo mbongo na ba air wana 23h osomba billet avion wana po kita Kinshasa air wana bazui décision na avion volé après discours du président de la République malgré Facha Lobaki mais ba tenir compte un message à Fachité babuki mibeko
babuki mibeko Fati donc bangima na bango Fati te bazosalela ye te babi mpona bango Fati na Katanga eloko te Fati na Katanga eloko te ngai nayebi ke président aza kaka moko Fati